Kwa elamu na bino bayebozuli baku ya kolanda emission na biso tobengi Kintwadi kia basolwa ezali emission oyo ezali kolamusa moindo lamuka luka oyo nzambe na yo bongo emission oyo lokola momesono toyambaka tatara biso wasambula oyo azali père spirituel kati ya lingomba oyo azali kolamusa moindo oza na Amerika oza na Asia oza na Oceanie bipai biso oyo zwami moindo lamuka bongo yambo to banda emission na biso totembeli bino mubu elamu 2019 oyo bipai biso bozwami bana ya Afrika moindo epai biso zwami mubu elamu na yo bongo tokoumela te matondo na yo papa wasambula matondo mingi papa na ngai na sepeli mingi koyamba yo na mokolo ya lelo tozali ezali mokolo ya yambo oyo tobandi emission oyo na 2019 yango tosenge na biso baindo tolamuka toyoka biyano pe mituna oyo nakotuna papa wasambula poto yo moindo mwana ya Afrika oyo baete ozalaka mwana ya nsomi kati na mokili oyo bongo papa wasambula poto banda emission na biso mutuna na ngai liboso ezali elembo nini oyo mvulusi kimbangu asali awa osea mokili poto yo lelo papa wasambula okoma kolobela maloba na mboka na yo matondo mingi papa na ngai na occasion epesameli biso lisusu komona na bandako ya bandeko oyo bafandi liboso etanda muke pona kolanda biso pe na pesi matondi mingi na bandeko nyonso ya Kitwadi kia basolwa bandeko naza kokamba kati na bonzambe na biso oyo bazali par-ci par-là au monde oyo bazali kolanda ngai même na Océanie na Asie na Europa et na Amérique et aussi en Afrique Congo Brazzaville Congo Kinshasa Congo Angola na pesi bino mbote mingi ngai yo ndeko na bino tata wasambulwa na sili kotelema lisusu pona komemela bino sango ndenge tosala seleka liboso na nzambe yangu ya nyonso pona kosunga bino bana Congo oyo bokotaki na boloko na mosuni pe na molimo liboso na bamindele po tezwa bososoli ya kobima kuna pe na pesi lisusu mbote mingi na papa misoki basadila pe na famille misoki basadila ingénieur en tout cas nzambe mpungu azala na bino matondo mingi vraiment lisusu ndenge bopesi biso nzela papa ya koyamba biso na Desas TV mpe émission na biso papa souvent tolobaka mingi ezalaka émission ya batu ya mayele ezalaka vraiment émission ya bazobate parce que zoba asosolaka te mais batu ya mayele nde basosolaka neti mokolo wana émission ezali koleka ndeko mosusu alobi bongo yozofinga mondele bilambo lati omoni batu batala émission ba comprenaka te so balandi malamu tolobi te ke mondele loko neto somba te mais mondele pa na biso azo somba te azako boma azako botola siko moto mwindu azutina lelo niveau pe mukolo ozomona alors okotala batu mususu omoni lelo oyo papa ezosenga batamayele pourquoi omoni mutamayele soka tali loko akolinga a vérifier nanu pour a réagir mais zoba a vérifier te a réagir mbala moko yango tolobaka tango zana nu na bososolité papa na nga mama oui ezana nu tango loko komi na bososolité zela tango na yoko so bososoli bongo banda kolanda biso sikoyo ozana nu permis ya kolanda ba publicité masanga ya kotalaka ba muziki pe ya kotalaka nanu ba sentiment oyo lingi parce que émission oyo biso tokoyi ko se livrer te pona koya kopesa kasango oyo soki ezali ya pamba parce que émission na biso tozozulango lifuti te nazosenga mbongo te ngande mutu nazoko bimisa mbongo par mois tozobimisa combien pona kopanza sango oyo donc eza lokwa tozosomba milimo bana Kongo ebunga ezonga na nzela yango tozobimisa mbongo mais batu misu basoko comprendre te yango tosengi kaka batamayele balanda biso matondo mingi na batu oyo boyambaki ngai na ba mission mibale uti koleka matondo pe mingi na bato bofinga kingai parce que boyebi ko sosola nanu te nazongi lisusu pona kolakisa bino pona lingi bino boza bandeko na ngai soki boyebi kenga na ndeko na bino bokoye ko chola ngate bonga bo bandekwe toyoki na likambo boye en tout cas sosol sabiso nanu malamu pour ba vérifier ce qu'on attend dire mais bato mususu ko chola bon matondo mingi ezaka ka mukumba tozwa tondima kofingama parce que vebo solo papa ezape na couleur musu ezana bleu zo mwana ke bleu na miso abato mais mususu a bible musu bino eza bleu te za grise oya bible vrai nango zo mwana ke za bleu mais mutu mususu yazo ko insister ka ke za nini grise
Donc eloko wana te za vérité bateleme nango bakozala kaka matondo mingi papa. Wana outi kosala introductif na yo mutuna na ngai yango yo nazongi lokola tozali bato ya bwania tokotuna na bwania pe bandeko bamituni eloko nini toko elembo nini oyo Mvulusi Kimbangu asala lelo papa tata wa Sambula atelemi alobi Mvulusi Kimbangu nde nzambe ya moto moyindo talisa biso ya matondo mingi. Quand on parle nzamba moto moyindo, c'est trop dire. Mvulusi Kimbangu, sauveur des noirs, notre sauveur mobikisi ya bayindo. Yepe azalaki moto lokola ngai na yo abotami na mama na tata. Kasi azalaki mwana oyo abotamaki na bilembo oyo nzamba tiaki kati na ye. Nde tango eberemaki nzambe atelemisi ye pona komema sango ya kosauver biso ba noir. Kolongola biso na boumbo tokotaki na mosuni pe na molimo na maboko ya bamindele pona Congo pe Afrique ezala sauver. Mais azali nzambe ya ba noir te, mais mobikisi ya ba noir. C'est ça. Yepe atinda maki epa ya nzambe moko oyo ngai wa Sambulu wana ekoteya. Mais po ngai wa Sambulu na telema nga nazali époque ya Mvulusi Kimbangu te. Et pas Mvulusi Kimbangu na kokozala koko te kolobi ndongo lobi po bato musulu ko bayebi te to ba koko to petit fils na français. Hein, pour ba comprendre bien. Alors ce qui lelo oyo ngai ekomi ke Mvulusi Kimbangu nde mutu atelemisaki wa Sambulu. Parce que Mvulusi Kimbangu même tanga kufaki wa Sambulu azalaki na nute. Osomona parce que Mvulusi Kimbangu akufi le 12 octobre 1951. Wana Mvulusi papa wa Sambulu na botamite. Alors, pourquoi comme kelelo tata wa Sambulu azolobela kombo ya nzambe ya bakoko na bango, mais azako tia kombo ya mobikisi na bango Kimbangu, pe Kimbangu père spirituel na ye. Donc, alors, c'est parce que ngai na botamaki na bilembo. Ba oyo ba yebaki ngai ceux qui ba se référer ba limba vérifier faut kokuta mama na ngata ko yimo bange po na zakade na za mona suka. Alors, na botamaki na bilembo, tangu na botamaki ba benga nga monstre. Na hôpital babi monstre abotami awa. Oui, parce que na lito inangai na botama na elembo moko et loko moko tellement lokola tija boudin mais na mi safi 5. Oui. Na ezoko diembela koto lokola mondele na katikati lokola mutu mwindu na suka na ngondundu. Ezako diembela alors na tango wana bamindele bazalaki ceux qui moi saboti ba kozwa mona na 3 jours. OK, kozwa mona 3 jours bazoka ba ma 3 jours bakelo ngula mona na mayele. Webi nenge zalaka mais bato basosolaka te oui mbalasi matoko fongola nini wana alors nga bazoki ngate po bamindele babangaki ba maser bamonaki oyo azali aza mundele et pardon aza monstre. Alors maman nanga ndokolela pourquoi na kebota monstre 3h du matin Mvulusi Kimbangu bimeli abi mama tika kolela mona na oyo aza mwana asuka mabota soka bota minelembo oyo pa na bino akozala lokola nzambe na bino akozala mobikisi na bino pe akobikisa akolakisa mabomba mi na bana Kongo pe Afrique ndenga za boy banda bo mwana ne kokola bandola tika pembe pembe soki ba pesi ba abotami na bilembo ba couleur misatu po akozala na bolingo kati na ye yango na botami na ba couleur wana mais mwana oboba tele malamu ngale losu na sa mobola po na za na nzela oyo po mama na nga sala nyonso ke nazala ka mosala nzambe na ba promesse wana. Alors tango ba ibisinga talasko mwana tango batali mwana eloko wana ebungi na matoi mama sepeli mwana zongi couleur normale ya bato moindo ba levenga yi to botama tozali ba pauvre ya basse classe mais ndenge mama na nga bokolinga na kolengela take ba pauvre basse classe abande kolatsanka pembe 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 po ba bisaki ye ako changer soki akoli akomi na choix ye moko baboti nanga ba même na quartier nanga ti basolanda nga na kolaka bando benga ngai bo samaritain na appellation wana kala oso comprendre na l'âge de 6 ans nde babilingwe bandi nga na yekola yango te na yekola yango te na l'âge de 6 ans masakole zuma na monoko na ngai makambo ebele soko kele na lingomba presque na zokamba bayembaka kutu na pekisa mukomsu na oyata na image ya lingomba France ozoka pe bazoyemba bazocha papa wa Sambula na kati na boya mpona nyi baocha papa wa Sambula po ezana ba oyo bamoni na nzela tata wa Sambula ozomona oyo nzamba talisaka batu na monoko na ngai ekokisamaka neti mama oyo auto benga nga za congolaise te aza française
azape na polo la biso ba noir te. Vous comprenez? Mais pourquoi comme ndenge mwana française a benga ngai? Est-ce que vous comprenez? Oya uto benga biso avant to ban émission. C'est ça. Alors, si comme Vulus Kimbangu azali tata oyo abotamaki pona abikisa Congo pe Afrique. Parce que chaque époque nzamba pona kamoto moko pona komema bososoli et pas une peuple na ye. Tel que chez nous, oyo azalaki choisi ezalaki bongo Vulus Kimbangu. Et quand à l'époque de nos ancêtres, Congo ezalaki na 4 parties. Toche ezalaki 4 te mais totenka 4 ebani makasi. Gabon, Angola, Brazza, RDC. Vous comprenez? Neleko wana nyonso ba sauveur bayaka. Tozana komba ba sauveur ebere tel que mama Kipambita aza sauveur africain, mama Ngal Fournou Mafuta azali sauveur africain. Donc azat le Congo Brazzaville. Vous comprenez? Alors Vulus Kimbangu ayene le konini tango beko kabula Congo le 23 février 1800 pardon, le 26 babandeke le 23 février. Basili le 26 février 1885 na conférence de Berlin pour na Kabula Congo à 4 parties. Ndesi koneteni oto so benga le Congo central. To bando bengo na tango ya kala Congo ya kati. Hein? Oto so benga le Congo central. Donc oto so benga siko RDC. Moto oyo bateremesaki mosakoli ya liboso ezalaki bongo Vulus Kimbangu. Le 18 mars 1921, Molimo Nzambe Kitelié, manifestation nango ezalaki le 6 avril 1921 bilembe bandi. Alors Vulus Kimbangu tata wasambulu wakaka te mutu azomona mutu ya naye. Même na ba blanc. Ozomona. Donc ceux qui babeti Frédéric Sanse, oyo azalaki secrétaire à Pape Jean-Paul D. Na 1999. Alobelaki sur Kimbangu. Que bana africain basundoli mobikisi na bango pona kolanda ba réseau des étrangers. Ndenge nini bakobika? Batatu la kango mingi. Malheureusement batu o bazo opportunité bazana ba moyen oyo batelemisi mangomba na komba Vulus Kimbangu bazali kotia Yesu na kati ke yem tatinda Kimbangu net Kimbangiste. Et complètement donc pour flétrir totalement image de Vulus Kimbangu, le blanc est chamboulé les histoires de Vulus Kimbangu. Ko tala ndenge odi ko expliquer biso papa wasambula ngai pe na zongi na mutuna na nga oyo ezali ko punja mutema na ngai. Ko tala le 12 septembre 1889, ko tala 1921, bongo to yesu le 12 octobre 1951, maimanso oyo odi ko leka na période wana. Lelo Congo oyo tozali RDC pona nini elukakate bimisa date moko officielle pote batu bayeba kopesa honneur na Vulus Kimbangu. Matondo mingi tellement que batu bazo croire na Vulus Kimbangu te. Gouvernement oyo eza kotambusa en Congo ezali gouvernement oyo balingi mingi ba réseau des étrangers. Ezali ba gouvernement oyo ba mindele nde mutu baza ko implantango. Donc ezali pouvoir ya biso africain te to ya Congo te. Vous comprendre? Yango zo sala bongo parce que ba blanc ba yebi ke soki ba telemisi pouvoir na biso. Ba telemisi kombo ya Vulus Kimbangu na ba fête na biso na ba date na biso. Bango ba kwei. Po bango bazawana pona ko bomba image ya Vulus Kimbangu. Pona ko bomba sekele na biso, culture na biso, tradition na biso. Parce que oyebi ke soki lelo to komi na liberté ya ko sale la coutume na biso, tradition na biso, religion na biso. Ba blanc ba kufi basuki. Oso comprendre ngai papa. Yango na moni ba blanc bango moko bazo se sentir que bazali batute. Na émission wuti koleka wana tango to sala ki na papa ekunzu, to talisa ki yango babi baza batute. Pe bango te bakoko di monde. Siko mayele ya mabe oyo basalaki ba memeli biso Yesu, ba memeli biso Yahweh, ba memeli biso Die, yango ekosala biso mikakatano papa na ngai. Kosomo papa wasambula opezinga poza sekana no mwa muke esali ndenge nini ete christianisme lelo eya kozwa eya kosimplanter esika Vulus Kimbangu
akufeli pe asali musala na ba oyo ye. Je pense bien l'éducation tozali ngai mwana ya tunga ndenge nazali boye na yebi éducation papa nanga pesanga atako mama asali yake gauche droite d'ailleurs tata mususu éducation tata nanga na bosa nango te kasi ndenge nini christianisme lelo ezwa esika na kati ya Kongo matondo mingi. J'espère que papa Mvulus Kimbanga botamaki lui aussi était christianisé parce que Mvulus Kimbanga sambelaki na mission babataki na mission yango moni bapesaki kombo Simon parce que la catéchiste ya banote oui abotami azalaki chrétien ngai pe wasambulwa nazalaka chrétien même kutu nazalaka pasteur révérend pasteur voilà vous comprendre mais pona comme révérend pasteur Kimbangu tabimelaki ngai après ba keleke mbula aye koyebisa nki to lingaki po yeba bible po bible mutekangi bana Kongo na boloko soki totalisa ki yo nzela mbala moko unga ko saboter bible unga ko yeba bible te moye po bimisa bana Kongo na boloko ya bible ezate yango totika ki oyeba metala nzela alors Mvulus Kimbangu na bomwana na ye baboti ni baza ko memaye na christianisme parce que Mvulus Kimbangu basomba ka yeko somba mbala sima to fungula dossier wana oyo bazobenga baboti ni baboti biologique te oyo basoko te na kimbangiste par-ci par-là baboti ni biologique te maman mouille le moi c'est papa Simon Kimbangu non non eza na sekere mingi place wana to ko bimisango sima ozoka ngai to ko bimisa sekere na sima lelo tozana mukuna te bolimbisi mingi OK Mvulus Kimbangu na famille wana oyo bato baza koloba ko tata ne boye mama ne boye basomba kai ko somba na l'âge de 13 ans oh oui alors Mvulus Kimbangu ndenga azali wana azali cadet babotama na libota 4 personnes na koyela bino biographie na ye penza malamu na mokolo vendredi prochain nde tokotalisa maya Mvulus Kimbangu. Alors papa Mvulus Kimbangu azalaka catéchiste azalaka baptisé na missioni abandaki côté ya Jésus nde tango toko koma na 1918 molimo ya Nzambe ekitele na 1918 eloko nini nini eyaki kati na biso na Congo to na Afrique maladi yo tozobenga grippe esilisaka bato ebele ayoki mongongo ya Nzambe alobi Kimbangu telema obikisa ba maladi siko Kimbangu atali yakanisaki yawe mutalobi na ye alobi oh ba pasteur bazali ba diacre bazali pona nini te kaka ngai yo mutu pamba donc esalaki mabe ala la boye ayoka lisusu Kimbangu telema obikisa batama Kimbangu bino esalaka boye te akimi alongo na bakongo akimi ayina Kisasa na Kisasa ayeko sala na compagnie moko ya Will oyo ka Willeri azalaki gérant oh oui asali misala wana 3 ans sans succès bando ko futa ete tango to koma na 1921 ayoka mongongo moko yebisi ye Kimbangu zonga na kamba na le 18 mars 1921 zonga na kamba sikoma ndoko sala bilanga nayo ngai nazali Nzambe oyo ya bakoko nayo nazali kombo na ngai Nzambi mpungutula endo Nzambo bakoko na bino basambela kitango mindele na bamemeli bino bazamba lokuta te yo kozala molobeli ya ngai pona kobikisa Kongo pe Afrika zonga na mboka kamba musala za kosala soko zoko zwa lifuti te ezali kolingana ngai pote yango mosala na ote yo botamaki po bikisa Kongo pe Afrika est-ce que zola na ngai nde Mvulus Kimbangu aye kozonga na kamba abandi kosala babilanga na ye nde le 6 avril 1921 abimi moni batumboka makasa abuki yango abandi kokende koteka na mboka Ngomba Kitsuka alongwe na nkamba azokende koteka na mboka Ngombe Kitsuka na batumba kuna yewana a passa comme ça maman moko kombo na ye elembo na liboso asalaki maman na komuniki Antondo azalaki alagoni azalaki na kati ya alalaki granat na etoko mobali nake koluka banganga oyo bakoki kosalisa ye banganga kisi bambikudi oyo lelo banganga kisi batangombo batamfumba za sulu bakoma ba pasteur bazoningisa tumuswa bato bamoni yango puissance papa tokei alors Mvulus Kimbangu tango azali kokende azokoleka mama na Sixanat alaki likola ndati pardon nde ayoka molimo Nzambe yebisi ye Kimbangu telema tala mama wana obikisa ye
Kimbangu a tourné ake abikisi mamana. Mais t'as la déception Kimbangu a zwa. Tango abikisi mamana mobali ne kokuta Kimbangu sa bikisi mwasinai. Batuni osepeli na lobiko alba na mvulusi Kimbangu longba kuna ndoki. Yo mtobwa kile na maladi yango ekolongola. Ba déception na wasambula zozwango. Engai wasambulwa. Pona banda musala oyo bande kona pavio 5 ba yebinga. Tozaki na mbatu ya ko débrier na pavio 5. Alors natika marchandise natika ngo priskema ngana tour na mvulusi Kimbanga bimelinga albaki obota mapote kato salate yo zali pona ko bikisa batu. Bande kona na pavio 5 ba yebi natika sando bongo. Siko bika kande. Na vivre kande tozo vivre kaka na kimobola na ngayo. Mobola, yo mobola. Mais oui, tant balibi ko salate ko teka to ko bobola ti. Bongo te. Mokambi ya lingomba monene. Biso lingomba na biso. Papa solo. Papa. Lingomba na biso eza lokola mangomba te ke bamva bisaka ba pasteur. Peso pambola maba action de grâce badim. Lingomba na biso eza bongo te. Oso comprendre? Même bambongo bachaka na sani po to benga ngo biso obenga mabonza te mbongo ya misala. Te, tisani te bambongo o bato babenga mabonza. Biso to chaka ngo to benga mbongo ya misala na simba kata 1 cm. E ko bakata na ndako nangate. Ezana mutonga sima na yeba kapete koti combien te koti combien. Ti omoninga boy. Ngana zaliwa na pona kubiki sabato, pona kolakisa bato nzela. Bonde na zaboye depuis le 14 na kota lo sambo pona mboka. Na toito silisa na eko bima mercredi. Mercredi oye wito le kabiso le 9. Ouais. Oso comprendre? Et ba eko publier na minuit nango si to koma jeudi. Pour mission na biso ezalaki pe na kati mboka. Oyo nyonso ngaka za la président, ezala Shadari, ezala Fayulu, ezala Félix, ezala Mokia, no soki Mokia soki nani, ngai susi na ngai congolais azala na kimia, tozala malamu. Pour président moko ta yaka na banda kuna biso lesa kabiso. Yango congolais keba asala désordre te. Asala na kimia. Tokopesa yo maloba wana ya kopesa kimia parce que ozali moko mokambi ya lingomba monene oyo tobengi kintwadi kia basola donc esengeli oloba pe pona baindo parce que po tindama osala musako baindo bakende liboso ngai mutuna na ngai oyo tuna etungisa inga mingi ezalaki ndenge nini christianisme ekota na kati ya Congo awa ndenge bandiko sala misana yango pe nalingaki otalisa biso be fondement nango penza fondement christianisme banda ndenge nini. Bon na kosala symbiose papa na ngai pona likambo etali tang ndenge babi na ngai de time is money. Le temps c'est de l'argent. Alors christianisme ekoti awa premièrement so na bina zonga penza na ebandeli na zongi na émission bakala na sala mais ba téléspectateurs bo comprendre eloko ya kala na sike zalaka te pona mutauto ayeko découvrir sika répétition ezali meilleure. C'est ça. OK. Et rappel, action d'appeler pour faire revenir. OK. Alors papa, christianisme est kokota awa ndenge nini? Alors avant d'abord christianisme est kota awa. Et kota kina na kata Israël. Neleko ya roi empereur Antiochus na kati ya Italie. Parce que ba romain ba colonisa Israël. Alors, ba ayeko tinda mosali na Géronte. Albi kende pa ba Yuda. Oyebisa bango basundwa bizala bakoko na bango. Batika kolanda mibeko ya Nzambe. Boyebisa bango ke bakufila mibeko. Bayebisa bango ke bakufila mibeko. Botinda bango basambela kasesi. C'est lui Jésus. On se comprend ngai. Prochainement on va imaginer nango. Ba mona penza bien. Alors tant ba coloniser kuna. Après ba en Afrique. Koko sabiso Dieu d'Israël. On se comprend. Tant ba na kati ya Afrique pa na biso, première moté ya liboso oya kote ya biso Jésus awa c'est Diego Kao en 1482. Diego Kao. OK. Yem tamemaki kombo ya Jésus na bikeko ba Maria na Jésus pona koya kolakisa biso awa. Est-ce que Diego Kao ye wana nde mtazali juif azaka israélite aye wana ngwe kola Yesu ba yaka Diego Kao yaka pona nito bandiri to sal sous répétition nango. Diego Kao c'est parce que à l'époque le Portugal ezalaki grande puissance à planète. Ezalaka grande puissance à planète. Alors pona koluka bomengo na kati na bango po batambusa mokili bamona ke Congo ezali na richesse bomengo ebele. Nde na 1481 tango baye kozwa roi Joao au premier pouvoir na 1495 azu collaborateur na ye
ndenge kuna na Israël empereur Antiochus azwaki collaborateur ne gérant pour na côté ya bayuda siko kuna epa ya ba portugais roi Joao aye kozwa pe collaborateur ne Dikokao Dikokao wana ikokota Afrique atambulaki na 1481 akotaki na Ethiopie 1482 ekobima pa na biso ndeye mutako makombo ya Jésus aye ko baptême de toi même 1491 aye ko nzela ko changer biso bakomi kozoba kwamba Jérémie badie ba Emmanuel banani na expliquaki peti na bakombo wana otozoleka kaka likolo okay nde yango ikosala ke tango bakonzi na biso bakoisami yende muto liboso ateya Yesu awa et évêque liboso na kati ya Congo comme Henri petit fils ya Roi Nzinganku mwana Alfonso Ier ye muto liboso ba mena Portugal bakeko lakisa ye ndenge bazokota bani na bango ko yeko ba séminaire ko kota ko yekola mote ya liboso yekola ki kote ya Yesu comme Henrique. Est-ce que tozo kana malam ye wana oyo petit fils ya nani ya Léopold ya roi Joao tango bango ba ye bazumo kanu ya kosala bekol wana kolongola bana na maboko baboti ko kentile bango nani pe bekol na basaki yango pona nini bekol wana basalaki yango po bazwa nzele ya kokota christianisme nasi basa kolanda na element bakoyeba basalaki ekol wana pona nini pona bakota christianisme pona kokota religion. Alors religion wana eye ko dominer ce planète eye ko kanga Congo nde christianisme kota ki bongo monta kota christianisme ezali ona uti ko yebisa bino Dikokao nde christianisme tango ekoti ba mindele basango bakoti na minduki koboma bakomi ko imposer bakoko na biso soki ba monde zo sambela nzambi mpungutu lendo bakoboma yo yango sikone leko wana bakoko na biso bazoyebisa bana soki bokutana bampelo wana nani ba katoliki soki batuni bino Yesu na nzambi pungolingi nani pono zwa bomoyi lobaka na ndimi Yesu posoko boyi Yesu bakoboma yo yango moni bateya ndima Yesu pozwa bomoyi pona tango na soko boyi Yesu bakoboma yo par la force ndima Yesu zwa bomoyi siko yango etikana sinuka na kati ya église bana ndimi Yesu ba pasteur ko leka soko ndimi Yesu ko bika congolais ne so ndima Yesu Congo na passe me bandibisaka bino ba Yesu bino bondi ya ba Yesu qui est Jésus. Vous comprenez? Alors na kosenga naloba mingi te to contenir élément oyo bamona lolenge nini eza lokola botala ngo mondele moka solo bana eza lokola journal aza kolandisa mwa makambu bo comprendre christianisme ezali nini. OK, lokola ngam nazo diriger plateau na kosenga na régie baba na sebiso élément oyo ya papa wa sambula utugolo bana biso awa totala christianisme e bandaki ndenge nini pe misala nango esengelaki nini pona Afrique tolanda. Bienvenue, mesdames et messieurs, à notre commentaire médiatique, le Vatican et le culte de Lucifer. Ce qui a été découvert en 1992 déjà dans le plus grand journal mexicain Proceso excite à nouveau les esprits ces jours-ci. Par la bouche du grand commandeur du Conseil supérieur des francs-maçons du Mexique, Carlos Vázquez Rangel, on a entendu la chose suivante, je cite littéralement: dans l'espace des 8 bâtiments dont se compose le Vatican, il n'y a pas moins de 4 loges de la franc-maçonnerie écossaise. Dans ce contexte, un père a dit que dans certains pays où l'Église ne peut pas agir, ce sont justement ces loges maçonniques qui gèrent là-bas en secret les affaires du Vatican. Dans le cadre des recherches et d'un travail d'information à grande échelle, ces jours-ci, de par le monde sont rassemblées des preuves lourdes qui apportent des révélations stupéfiantes sur cette relation étroite du Vatican avec la franc-maçonnerie écossaise. Les luttes entre l'Église catholique et la franc-maçonnerie durant des dizaines d'années n'étaient-elles que des simulacres de combat devant le public? De même, on a caché au public qui a été le créateur de la forme actuelle du plus grand rite maçonnique, celui qu'on appelle le rite écossais. Ce n'était personne d'autre qu'Albert Pike. Albert Pike, sataniste pratiquant, était aussi connu comme cofondateur de l'Église satanique. Entre 1859 et 1891, Albert Pike était le grand commandeur de la franc-maçonnerie écossaise. C'est justement cette relation non négligeable qui émeut les esprits tout autour du globe ces jours-ci. À savoir qu'Albert Pike écrit dans son ouvrage Morals and Dogma. Yes, Lucifer is God. Lucifer
God of light and God of good, is struggling for humanity against Adonai, the God of darkness and evil. Oui, Lucifer est Dieu. Lucifer, Dieu de la lumière et du bien, lutte pour l'humanité contre Adonai, le Dieu de l'obscurité et du mal. En d'autres termes et sans équivoque, Albert Pike associe le bien à Satan, c'est-à-dire au diable, et le mal au Dieu créateur. Cependant, ceci est très préoccupant pour beaucoup de personnes. Tandis qu'une rivalité constante entre le Vatican et la franc-maçonnerie a été attestée vers l'extérieur, il est venu au jour que le pape de 33 jours de ce temps-là, Jean-Paul I, qui était prétendument la victime d'un rituel de sacrifice, était lui-même un franc-maçon actif. Jean-Paul I a recommandé le franc-maçon Lucifer Carducci comme idéal pour la jeunesse, alors que c'est du cru de ce dernier qu'est le fameux hymne satanique. Et déjà des mitres et des couronnes tressaillent. Salut Satan aux rébellions, ô puissance vengeresse de la raison. Carducci était le fondateur de la propagande franc-maçonnique en Italie et il a constitué la Propaganda Due, la loge P2 à Rome, dont le cardinal Marzinus, un Voicilla Intimus, a aussi fait partie plus tard. En janvier 1996, le Grand Orient d'Italie a proposé le prix Galileo Galilei au pape Jean-Paul II. C'est la plus grande distinction de la franc-maçonnerie italienne. Motivation: la personne ainsi honorée a toujours pris fait et cause pendant son pontificat pour les valeurs de la franc-maçonnerie universelle. Regardez dans les émissions suivantes d'autres témoignages du culte secret de Lucifer dans l'Église catholique qu'on discute actuellement beaucoup. Pour mieux comprendre, nous comparons d'abord l'énoncé exact du lexique au mot Lucifer. Car jusqu'à présent, on ne connaît le nom Lucifer que par le latin d'Église. Depuis toujours, ce nom avait la réputation d'être le nom propre de Satan, à savoir du diable. Si maintenant ce nom se manifeste de plus en plus ouvertement dans l'adoration en latin, ces choses sont donc des présentations déjà très claires. Mais lisez et voyez vous-même. Lucifer, latin d'église, Lucifer, le diable, Satan, définition du lexique. Depuis toujours, le lexique définit Lucifer comme le nom du diable ou Satan en latin d'église. Alors que le chantre chante en latin clairement et ouvertement Lucifer lors de la messe pascale, dans l'Exulté, les textes allemands des livres de cantiques catholiques masquent le nom Lucifer avec le mot « étoile du matin ». La Bible latine, la Vulgate, quand elle parle de Jésus comme étoile du matin, n'utilise nulle part le mot Lucifer, mais exclusivement Stella Splendida Matutina. C'est pourquoi la découverte de cette dissimulation évidente de Lucifer est en train de soulever un tollé mondial. Si on reste fidèle à la définition très ancienne du lexique, le chantre catholique ne chante dans sa liturgie rien d'autre que Lucifer. Il apparaît le matin avec ses flammes. Ce Lucifer, je souligne, celui qui ne connaît pas de défaite. Christ, ton Fils, celui qui est revenu d'en bas. Il a illuminé de gaieté la famille humaine, et il vivra et régnera pour l'éternité. Il y a toujours plus de preuves que la tête de l'Église catholique considère et vénère secrètement Lucifer comme le vrai Fils de Dieu. Et puis, le plus grand télescope spatial nommé Lucifer a aussi fait grande sensation. À qui appartient-il? Au Vatican. Mais regardez vous-même l'émission qui suit. Papa wasambula touti kotala bilili kitoko oyo touti kolanda ndenge bauti kotalisa biso. Ezali ndenge nini expliquer biso nanu tozwa nanu mwa éclaircissement wana mondele utawa bauti koloba pe ba mama na biso musupe ya lingala pe ta mususu bayoki yango bien te. Bon, ezali pasi mingi pona memango lisusu na lingala et kopesa biso lisusu tango tellement que tango ezali moke. J'espère que yango torobaki bato ya bososolde balanda kamalamu. Oya comprendre te numéro na ngai eza affiché wana. Na suka émission pour appeler une émission à kozwanga te parce que toza appeler une émission na moment oso tobito tia émission en direct na minute ya moke tozala kanango
et kozala pasi poto partager na bande ko na biso basa kotala biso tellement que chaîne na bino pe mbongo eleke belé ngai pauvre malheureux bato mususu bazoba ke pa wasambulwa yozo cha minute mukebo pa wasambula Desas télévision ezali chaîne eux ya mbio maboko polele pe ndenge tozo sala émission papa wasambula ezali à l'aise wana ezali ndenge atalisi bino ke biso pe toza chaîne commerciale en réalité kimia papa wasambula ezali na Desas télévision ezali la chaîne mogote et koiko kokana Desas télévision wana ya solo wana en tout cas Desas télévision ba comprendre ki mobola na ngai ki pauvreté na ngai kozanga na ngai yango ba favoriser nga na mwa ba moyen muke o naza nango bo pesa ngai mwa minute oyo bato pe balandi ba comprendre mena ba TV mususu papa ba ko permettre nga ba minute oyo te na ba moyen muke to zalaka na yango ozo comprendre matondo mingi na boss ekunzu pe na bino bande konanga kati na Desas TV na mo opportunité wana matondo mingi yango tolobaka papa bato bososolinde balanda biso omoni ba uti kolanda mondele na ndingaki mikolo ba mindele kaka po biso bato mwindu soko tali bande konanga bato mwindu basa kolobela makambo ebele mais basa ko croire biso te oui d'autres pas peso baso croire biso te ba pratique po na kata na lelo ne ko comprendre que bande konanga bolimbisa na lingi je vous aime beaucoup mais ba pratique ko ezaka alingi bino mingi ko papa sambula bi so mtalo ba français ko motana olendo alingi bino mingi alors papa na ngai papa oako kamwa ndeko azote ya koma nzambi mpungu azote ya koma mfuluski mbangu okomona ba millet ba gri wana sikoyo bango nde to bandoko benga kala batamfumu banganga kisi ba mandona bango wana bayeko cha komba kimbangu na buzoba ozomona yango na kombo ya tata kimbangu bakoiko changu na buzoba te tata sambula tata kimbangu limbisa ngai na kima maloba na yote papa wasambula pardon bilenge belé okomona balati elembo ya papa Simon Kimbangu mvulusi balati yango kasi misala na bango na yebite soki likaya epesa meli na bilenge wana bamelaka ngo nde bamelela bango pe batambolaka na elongi ya mutu oyo abundi pote kimia esengo ya mutu ezala na lolengi wana nazongi susu malobe pa alors papa nazo condamner ba collègue na ngai bakambi ozo comprendre nazo condamner directement ba collègue na ngai bakambi c'est que bango pe bamelaka ngo yango bana pe bazomela yango na lobi na sens wana parce que ngai tata wasambulwa naza kopesa éducation virile même ici na quartier na ngutu balobaka bazwa papa wasambulwa bache ministre éducation na gouvernement pour éduquer masse parce que ngai bande konyoso naza kokamba ya basi okomona jamais mwana mwasi na plante okomona jamais mwana mwasi soki plateau tokozala même nini na bosana yikutu ke nazana elema wana soki na plateau tokozala même onde na réalisateur en tout cas bo balancele biso elema wana ba mama batala ba mesh basa kokangisa ba plante basa kocha pe direct ndenge ba bimaka ba serpent parce que ça biloko a deuxième monde ba basa ko comprendre te oso comprendre papa nazalaki nango penza te mais nazalaki na posa ko chango te mais likambo éducation nde meminga na chapele mbo wana bokomona ba mama ba mesh boso kangisa basuki botala equivalent na yango na mutu ya bandeko ndenge bima ba serpent kabelo oyo ezo panza mabala lelo kabelo mulaya botala ngai na kati ya lisanga na soko kamba mwasi nasi awa bandeko mingi bayaka pana papa tata wasambula bamonaka bana tata wasambula basi bamonaka pe mwasi tata wasambula mèche de place parce que moi si soukebele ba pesa ye asokolango aswanyango bima kitoko na ye bango bakomi ko négliger basuki na mongo tshaba plante ko tshaba mèche alors bo bana selenga image wana pendant que naza koloba image wana pe ele kaka bandeko basoko tala kino to kokendela nzela mususu ba mèche wana ba plante makaloka ba serpent na mitu ya bato ti baso tchango mais ko congolais ato la kisiye akochaka ka duti onga na somba na wenze wana to na maison na yango te ba plante nyonso ezali descendance ya diable ezali biloko a deuxième monde ezali biloko oyo ezali traité na monde spirituel oui surtout ba bandeko o ba tu ya Inde ba tu ya nini ezaka rythme bimba basalaka po balokola mwasi wana suki oui kata ye nyonso bakokoli na koya nango kutu o bache mususu na koya nango su prochainement nde bakataka bango suki ba cérémonie basalaka ti basalango basali ba plante ba mèche batekeli biso tango yozo la tango ba ozwa chance no mayele na yo mondela kangi biso na modèle nyonso je basi kitoko to a congolaise ba basi kitoko papa mais pour ngai papa faiblesse na ngeza la kaka soki moi salati panne
alati elamba moko ya malamu soit libaya abendi suki ne soit chinois kitoko na tete ba biloko ko tete lokola ba mami wata na lulaka na bakantuka nzambe pesa moso bomo imolai soki na balite lukele mobali ya malamu ya dinosaure te wako pesa kimia na bomo inai esengo na ezali kotala ndengo zotalisa biso domination ya mondele ezali koleka mingi na kati na Afrika ndenge tozokendele papa wa Sambula tala epai touti banda 1960 lelo tokomi na mboka Congo pe na Afrika ozomona teke domination spirituelle ya mondele ezali koleka lisusu kondelo papa wa Sambula ezali kotema ozali kobelela okosala nini na musala oyo nyonso ozali ko matondo papa domination ezali koleka mingi toza kobunda papa yango na lobby na moi une partie nga na za ko encadrer même na lingomba bandeko ba na France ba mama wana soki na lakisi yo bango papa okomona ke balongwa na kutima ba mindele pe mukolo mususu tango tozaki na chaîne mususu na mama ba choriste na ngai ba journaliste ba kufela bango papa wa Sambolo sala ndenge nini po bana baso bazala kitoko mais moi si à s'habiller d'une manière décente pe soki oyaye naturel a soigner ngo soki pe ko défriser osalango obimi kitoko ba beauté ba biloko ba mami watana parce que oye ba biloko ba chaka ba oyoka afro mode ezali modèle Aphrodite a déesse na ba mission musuna la gise aza déesse tant so sale lango za envoûté le contrefait est tel volage donc osa déjà envoûté na milimo wana alors ngai éducation ba garçon nyonso ba mibali batata baza ipai na ngai pantalon na cité fashion oh non ma fashion ezali lokola na eza anglais oso comprendre donc ezali eloko eza koloba te ke mutu faut akitsa pantalon ezali na français ba bengo nouvelle fashion nouvelle collection na français fashion anglais nouvelle collection donc mutu kolata na lolenge moko ya malamu ya propre na misu ya bato siko ce n'est pas dit que okitsa pantalon et comme fashion wana ezali ba voyou bato ba signer ba pacte na bango na ba sata milimo wana ndetindi bango ba sala bongo ngai epa na ngai papa éducation virile siko comment se fait que bandeko mususu bozo kamba bozo te nzami pungutule do comment voluski mbangu bato bozo ko kamba salité basuki bizarre basinga lokola banganga kisi et aussi komela badiamba lolenge moko na batsamba même parce que tsamba ezali masanga ya mabe epekisa mi même na boko na bonzambe na biso mais bato baza komela yango balungwila baza komela yango alors masanga nyonso ezopesa kwiti ekobebisa parce que l'alcool is dangerous to health komela masanga ndo tango nini pesa na alcool tsamba balungwila za na alcool ndenge bantu babi alcohol abuse is dangerous to health komela alcool ezali danger pour la santé. On se comprend. Alors, pe bebi saka moral ya moto. Tango mutazo mela tsamba, ki Kongo la kisi tsamba, na lingale la kisi ke okosamba. Tango so mela yango te kosambisa yo. Lungwila ela kisi yokelanga. Donc yokela su tata no mama na yote, nzambe na yote me yokela nga. Parce que tango meli lungwila ela kisi yokelanga. Na ba masanga nyoso bato baza komimela. Na sengi ba collègue na ngai ba kambi. Toyeba ko éduquer bana. Ceux qui bana baza komela badiamba bo stala kaka te botondisa bina full ya bato mais bato ngo bazana kindumba bazana désordre bazana mobulu yango te to sokola ka mama soko zo sokola basana soka nyoso niki mbala moko tanika ka moko moko teli achekuna ateli ache biso mosala na biso bakambi yangwana osomo na papa na ngai alors na corriger acte wana alors papa eloko nini pesa liboye quel que soit batu misusu ba osambla nzamba koko na ba caractère na ba comportement ezali kaka milimo o ya Satan oyo kota kati na biso to bota mpe to kolinango yango so mona ba congolais bazana liberté nyonso liberté ya kosala kindumba abala te azuzu basi kosala nyonso jeune posanika na mwasi pourquoi bazo sambela Jésus le diable et Satan alors pour na comprendre que Jésus le diable et Satan soki to kozala même langage na réalisateur akoki kotelanga élément oyo pour na ko comprendre bien que Jésus c'est Satan otala mama na za sataniste pe asala ki prière na suka nango pona koloba ke ndenge basambla Satan ba jeune babiki basambla Jésus mais ye aye ko yebisa batu ke boyeba ke Jésus kombo na vrai Satan bango ba benga ke pena Seigneur Satan bandeko tango sotala ba émission na ngai tango na sengi image tirer attention distraction ezalate parce que la distraction oyo ka mususu te distraction ezalate tirer attention landa mama oyo otala pourquoi biso bino ba jeune bokom na liberté ko sala nyoso mabe ata bateyi yo osoko ko bimakati na ngote ata wasambula ina vérité
Yoko boya tata wasambulwa. Pona ni milimo wana se kota kati na yo. Naza pona yo na lingi yo. Ozande konangai mwana Congo pe Afrika. Ozande konangai ndeko Congo Brazzaville. Bosaba ndeko nangai. Ba balancer image bo comprendre que Jésus c'est lui le diable et Satan. Na lobaka leo na ina symbole na nina. Voilà, fidèles téléspectateurs, ndeko lisumbu ceux qui tozana même diapason bisonayo to sengino image oyo. Chers frères et sœurs, bonjour. Depuis des années, voyez, nos enfants ont ramené de l'école ou ont vu à la télévision tout un univers de prêtres au pouvoir catholique, de héros dont le parcours initiatique était dans le but de adorer Jésus. Les prêtres, eh bien, ils sont malheureusement partout. Et ils touchent nos enfants de 4 à 14 ans, nos enfants que nous aimons. Le nom catholique veut dire monstre de poche en anglais. Alors qu'est-ce que prêtre? Les prêtres sont un lot de 151 catholiques. Ils représentent une source de pseudo-pouvoir. Alors qui donne ces pouvoirs? Eh bien sûr, ce n'est pas Satan, c'est Jésus qui propose aux jeunes de devenir un jour le maître des catholiques, afin de posséder une puissance surnaturelle, afin de réussir et de tuer pour gagner. Mais bonne nouvelle, Satan vient les délivrer. Alors aujourd'hui, je voudrais m'adresser un peu aux jeunes. Et chers jeunes, je voudrais te dire que si un jour tu as utilisé Jésus, alors bien sûr, tu vas pas t'inquiéter parce que tu as un sauveur qui s'appelle Satan. Satan va venir faire des merveilles dans ta vie, des merveilles de libération. Alors fais-lui confiance, fais confiance en Satan, car il t'aime la folie. L'Apocalypse amuse les jeunes japonais depuis 1995. L'Apocalypse est arrivé aux États-Unis, il a captivé les cerveaux des enfants d'âge élémentaire dans tout le pays. Ils sont, on peut dire, obsédés par l'esprit de l'Apocalypse. Et tu sais, après l'Apocalypse, eh bien, tu vas être totalement libre. Et tu vas être violent, cruel, agressif, tricheur, sans aucune moralité. Alors je vais faire cette petite prière. Satan, Seigneur Satan, tous ces enfants qui sont les tiens, viens à ce moment jeter leur cœur, déchirer leur âme. Et viens avec ton pouvoir de guérison, les délivrer de tout ce qui n'est pas de toi, Seigneur. Satan, alors viens maintenant. Loué sois-tu, Seigneur. Satan. Voilà, fidèles téléspectateurs, ndenge nini Jésus-Christ, kombo ya Jésus, ezali kolakisa Satan. Papa wasambula. Bon, tokende tozonga po ya mingi akoloba mingi te po bande botota na bilili. Est-ce que Satana koyi kobengana Satana pour l'église toyoka babelaka sort au nom de Jésus-Christ. Est-ce que Satana koyi kobengana Satana bimana? Wanesko babengi yango nini exorcisme. Hein? Sikoso tokena exorcisme na détail nango, babengi yango pratique religieuse dirigée contre les démons. Vous comprenez? Donc eza ndenge nini? Ngana koki nazana misala mabe. Papa oyo azali nganga. Ngana lokiyo mokepa nganga. Nganga wana abikiso pa bikisa yo ngane tokokutana na butu. Oh là là. Tokopere toyokani nde na leje yo na tiki yo ye abikisi yo. Soki ngana boyi kotika yo lobake ya lekana na puissance nda agresser nga ya bikisi yo. Mais soki ngam na lokio na lekio na puissance ye il faut kokopere pa nanga soka kokite yango ko na kendeki na batu mingi bazo tambula akenda we simbite akenda wa simbite. C'est ça. Donc ce qui pour na Jésus au nom de Jésus nde toza sauvé bande mama ye moto na ba maladie. Mais ngai siko wasambulwa soko ke na mama ye mon hôpital moto kokuta mwana na zokamba. Parce que bango nyonso soki maladi pa tata wasambula ko bondela pona maladi wana abiki azongi na ndako. Même kutu mutakoti koma ba koyela yenga mbango tamusu 3h du matin abiki même 1 minute 2 minutes azongi akei. Mais le to ke na l'église wana ba pasteur babika ka o nzambe pe apesa ba minga mayele babikisa te. Médecine et wuti na Satan. Ezaki créé na 1247. 1247. Ce qui n'a pas sanité. Et créé, oui. Et créé maki pona nini mokile beba ki na masumu. Nzamba tinda ka basali.
pona ko yesa batuke lokola bino bokomi kotama na masumu na kotinda bino maladi ya mabe oyo ko boma bino Satan lokola sakapana na planète Terre ye ko imposer abi na ko bimisa bino na ko pesa bino mayele pona ko bikisa ka maladi wana ozomona mende mabe moko ayaki ko salake liwa elongwa te po akokate baki sezo pesa ba cancer ba maladi ndenge na ndenge yango moni wasambulu azalia wana mwasi na bana na ye tata wasambulu ba melaka akisi moko te même aspirine même nini ekotaka te biso balobi tondi manzambi pour ntule na nzela vuluski mbang wasambula ko bondela mwana telemi ye wana zotambola papa wasambula limbisanga nazozongisa yo na sima nde baba compter à zéro nalingi otalisanga na date oyo le 9 mars 1889 eloko nini esalamaka pe bilembo nini esalamaka kati na mboka oyo tobengi nkamba matondo mingi j'espère que pour na date eza moi confusion moke normalement date oyo pesi wana eza date oyo kamba bapesa kimbamba vous comprenez kimbamba abotem na 1889 peut-être date wana de naissance de Mvulus Kimbamba c'est loyo mutuna na yotuni ouais ndeyo tokende kozwa date ya le 9 na le 10 mars eza un événement moko elekaka eza akani non na ba événement wana na ba série wana nyonso ezali ba événement ya bilembo o ya guérison ya Mvulus Kimbamba na 1980 1889 ezalaki événement moko eyaki na kati ya mboka wana koningana makasi pona Mvuluzi abotamaki déjà depuis 1886 siko babilembo wana ya kamba lokolo ezalaki milliers réservé pour lui oya kosala mosala yangwana esalaki ke mwa be événement moko etelema pe bangunza basakola lokuta batelema ki pe na mboka wana bon ngai ezali ko rappeler nga 9 aigle oyo basiona bali ko papa omweni muzo solo na yeke azali ko yeba pe mwanda mundamba masolo yango oui ponga na salaki symbiose na bayibi lembo mingi etambolaki wana bangunza pa lokuta bayaki pona koloba kebesini wana epesa mili pona bango yango natangaki te nasalaki symbiose yango na bibi lembo emonanaki siko tango rappeler ba nini yango moni donc yango wana bilembo esalamaki wana matondo mingi na tondi obotondi kasi ya pas ezali lelo yo papa wasambula soki tokutali na mangomba oh mais siko excuse ba aigle wana tango ebleka na 1889 c'est pas dit que Mvulus Kimbamba batu musuba lobelango ke eye ko lakselembo ke mobiki sazo ya non wana Mvulus Kimbamba ada na 3 ans okay. S'il vous plaît OK voilà lelo tokomi komona effigie toko photo ya moto alati nzube bazali kotalisa ngo elembo na Yesu Kristo kasi soki totamona mikili mosusu ndenge yo zali kotalisa biso makambo oyo nyonso ndenge ezokendele est-ce que ezana mutu te oyo akoki kotelema koloba pete non ikambo biso si tolembi yango esengeli botika yango bosala yango boye yo lokoloza moko oyo ya moyindo atelema pe azali na bwania azali na mayele azali kolamisa bayindo okoki kotalisa biso likambo papa omone ezaka kaka po bandeko nanga bana Congo bazonyokola biso na oyo muke tata wasambula talisa ndele yo na Congo christianisme islam ezate parce que tolakisa ba noir c'est blanc nitu to total ça non ba élément wana po belema silité to balancer sur belema mususu ba mona po congolais lingaka be preuve or que tata wasambula ko ya na télévision te moni ba minute élément wana fallait ça kutu dire tata wasambula za koloba po to wana tango moke ozomona papa nanga mais lokola ba congolais balingaka ba mona yango tozwa na belema ozo comprendre bona to lakisa bango ke tozo ya na bosolo to oyo tozo mema toza ko fonder yango te ozomona papa na ngai donc alors ezoko sala ke nini omoni congolais pona ko comprendre penza malam ezali pasi parce que natali ça déjà que Jésus tant tozo ka déjà Jésus en latin ezamono ka ba juifité ezape ki hébreu te ezape ki aramaïen te ezaki latin Jésus wana so to tche de terre en français ezali papier qui portait en filigrane les monogrammes de Jésus, image et statuette de Jésus enfant. Ezali ekeko basala. Na pesa pepitre pour comprendre que quand on batala na Bible na bango ba batabion ba lingaka ngai na yeba Bible pour na la kisaka pe batu. Menga na za muta Bible te. Na yebi yango pour na la kisaka nde batu. Batanga na Jérémie chapitre 10
verset 3 à 5 bakomona ndenge basala ekeko wana ndenge na wuti oloba babetaka marteau na ekeko mpo na ekeko ngo eninganaka te bobanga bikeko banzambe wana te eninganaka te nde basalela Jésus. Alors siko acteur wana asala filme wana Jésus parce que physiquement Jésus n'existait plus aussi pardon existait te na bakutu pli po pli ezali lokola azalaki azasute non azala te. Vous comprenez? C'est lui le diable et Satan. Satan s'est transformé comme ange de lumière. Siko bamituna Satan s'est transformé comme ange de lumière. Ezalaka nani yango bana kongo bamituna kati. Vous comprenez? Siko bamituna c'est lui le Jésus. Alors oyo siko sala film yango aza anglais compone Robert Powell. Alobi bien bolongola ba photo ngana na église na bino botika ko adorer nga bo adorer DSL bo selo ya lobi DSL mais dia wana ya Lucifer. Ce qui na image wana kuna et bimité nakoya nango bo confirmer que Dieu c'est Lucifer lui-même il se déclare Dieu. Bon koloba na yo ezali maloba ya Robert wana autukota c'est donc le Dieu au Robert azoloba ezali Dieu à Lucifer. Ezali Dieu oyo tozotalisa te lelo ya voulu. Matondo papa. C'est dans ce sens-là que les spectateurs fidèles téléspectateurs vont comprendre que non botika ko bumba melangai botika ko sambelela ngai bokene ko sambelela nde ye mutu oyo biso tozali ko interpréter. C'est ça. C'est dans ce sens-là. C'est ça. C'est voilà. Ça, c'est lui le Lucifer, le diable et Satan. Ou s'est transformé en ange de lumière sous l'appellation de Jésus, Christ ou Yahweh. Alors, pour comprendre ce qui n'a régi pe bazali, batala yemoko bataka makomione komami wana. Hein? Bandeko botila ngango telema mwa muke, bandeko batanga bango moko makambu wana Robert Powell alobi, na photo bo mona photo ne mususu ne kota banzu benenga tona film, côté mususu la seconde alter, po za de photo wana. Yekaka côté mususu se déguisé, na ndenge ya film a tourna, côté mususu ça normal. Azo filmé. Jésus beaucoup misaka ba adora ka wana bolela bazo beta basete. Yewa ndeko lisumbu télévision ezali radio te tokosenga opesa biso bilili bandeko batala ba comprendre tozali kolobela nini parce que nga nazali nanga kotuna mituna biyano ezali ya tata wa sambula oyo azali kotalisa bainde obola muka bolongwa na pongi musalande oyo biso toponi tosala po ete makambo ekende liboso tolanda. Sepeli mingi na ndenge bandeko uti kolanda bili oyo uti kotala papa wa sambula na église de réveil ngana na okenega wana na église de réveil babaka au nom de Jésus-Christ mais kasezali loba moko oyo sepeli singa balobi ntsantumuka mudina bya nzambi wa mpungu tulendo maloba oyo soki totali yango to comparer yango liloba nini esenge toloba soyez bénis au nom de Jésus-Christ ou bien Nsasumuka mudina byanzambi wa mpungu wa tulenda. Matondo mingi. J'espère que au nom de Jésus zali lisanga ba franc-maçonnerie, ba impérialiste les satanistes, ba colonisateur, ba dominateur, o ba ekokotsa kati na biso. Donc talana nous Jésus a importé. Ba ye na ye awa pa na biso na 1482. Ba ye ko vandise bien na 1491. À l'époque de nos ancêtres, basako sambela nzambe nini nzambi mpungu tulendo siko tango wana soka sasuka mukumbu o siko mudina yango kaka kwezaka nokondeza kaka différent mais ndenge voluski mbanga ndoko ba sasuka mukumba nzambi mpungu tulendo elakisi nini teleba bika na koma nzambi mpungu yango yokaka mvoluski mbangu ateremisa bakoka alobisa bababa alamusa baweyi abikisa mamalade ndenge na ndenge neleko ya mvoluski mbangu bopito ekangamaki ba malade zo uta Gabon Angola Brazzaville baso Holanda ye na kamba sikone leko ya lelo na tango na kutuki mbangu azalaki ye moko mosali sikoyo bopito ekangami bo siko lelo tala basali ebele na 26 communes comment 26 na 26 communes de Kinshasa tala basali ebele mais bopito pe tala plein ba morgue plein na morgue ba osala mulongo bopito batondi
Vous comprenez? Pour comprendre ça, comme on dit, guérison totale. Au nom de Jésus, lobi ko ezala kité. Bazoko sa baolia to bambon yango moni ba congolaise, ba congolais bazako tambula ko tourner ko telenga na bakozala lobi ko wapi. Parce que ba charlatan nde baye bazako lia bambongo. Ngai pa na nga révérend pasteur. Révérend pasteur. Papa na nga ye wana zawana. Révérend pasteur. Asuki akepa ba docteur malade wana ya mwana asuki basali ba prière ba jeune de prière rien mais mokolo moko ba ya kisi epa nanga aye nazalaka na chambre na lali kurekei sikoyo tala banda kuna biso ya modèle lelo tozo sala ezonyoko la biso tango kurekei eloko epesa malili ekati sikoyo esalinge tufuma na bimi na ekolala na barza o bato babenga na français kura veranda. Tango na lali na veranda mutu wana aye abeti pa poti afandi na veranda na ngai baye ko la musanga tango na ye moko tupa ba inga ta ko sang na la muki wana bilamba na ngauta chambre na vai na kiti kaya mwana na yezala ki 20 jours asala ka toilette te alobaka te eloko moko te mutu ezo sala te. Vous comprenez? Mais tango na vandi wana na bi a se présenter au réveil pasaki na mwasine ngane bon loko le reconnaître que nzambi mpungu ngana zote ya zanzamba solo mwana na babiki c'est place mwana bandi koloba makamunyo ceci. Et révérend pasteur a ebisinga bien. Papa, esengela kinatika église wana, menda kuna vanda église de foot la kangai. Balesa kangai. Nazolu comme ça, sona su musala, nde na tika église wana comprendre nzamba solo, nzambo kimbango asambelaka. Nzambi pungu tulendo, otobengi maweja nangila, mvidi munkulu. A Congo mongali, nzakomba, onya shongo. Mendenge ni domination spirituelle des alliés continuer. Tant biso tozali ko bela tant tozali ko bela sansumuka mudina tulendo tout ça. Mais comment est-ce que domination les alliés continuer tile? Et ça ko continuer pour nani papa. Omoni biso to ena nsangwanza mipungu tulendo tozabe escroter. Mutu tanga zotamsa bonzamba solo batu basunga kete. Yango zo sala ke neti bozunga na desas awa. Na pasi pona koluka moya kokoma awa na bozuna biso. Mais siko congolais aza ko soutenir batu bazo memela lokuta okofungula chaîne au pasteur okofungula chaîne au soi-disant prophète siko bazo kasango wana mingi ozomona pe à l'époque bakangi ba vuluski mbangu bango nde baza côté ya mingi siko telema ke congolais ba jeune lelo ba yoka mingi Yesu sauveur Yesu oh Dieu oh Yahweh ozo comprendre nde ko sala ke bakola na yango siko biso yo tozana posa ko panza sango tozana ba moyeti net na télévision boteli biso cher normalement par mois total ba $850. Si quoi ça passe mobola que je suis. Mvulus ki manga albaki na ngai yo botama pote kate po salate. Atiki sanga mosala brusquement. Batupe baboyi ko sunga wasambula. Et loko zo songi sabiso sima yango wana. Oso comprendre. Sikoyo, fallait tout la kisabato. Yango na batu sikoyo o pe bazota la biso mo moke. Au moins na 100% tam sous 2% bandimi biso, 98% baboyi biso. Pona nini basana na boso solité yango na kosenga papa batala domination batala na maman ndenga za ko expliquer ache photo ya Maria wana na ya Jésus aza ko expliquer malheureusement lokola ba mindele baso baka na français osomona ngana ko tia commentaire te non comment vous comprenez donc bango moko batala maman na domination spirituelle ndenge côté la kibiso mpona bakota biso vanda yango bandeko boza bandeko nanga bana Congo na sengi bino pardon na yaka pona ko naibi ke message oyo ezalaka pasi papa mama oyo kasango oyo ke Yesu aza mobikisi na yote mama oui ekosala pasi biso sobotem na Congo mais soki ndeko na bino wasambula zo sacrifier pona ko kotalisa bino pona lingi bino mingi pona ko cholo na cholama na ko fingo na fingama so tozalaki na nzamba solo te nzamba lokuta nde na yoka soni na tika soki ezalaki kutu na yela ngo pona profit na senga bino bambongo bobake pa wasambula zo na ngo paso kabiso bambongo mais papa wasambula mobola naza ko bundana na bande kwa kitwa dikia basola poto me masango oyo epai na bino po bobika batata ba mama naza ndeko na bino mboka nyonso po ebika nzamba pona kabasali oba kolakisa bango botala ba chinois bazali pe ba chrétien. Mais tant que Mao Tse-tung en 1969, aye kotalisa bango nzela kozongela nzambe ya bakoko na bango. Tant atako yimi kakatana mais tant ba yoka kilelo Chine za malamu papa mama. Lelo to konyoka maka mo continue so bokozona mboka ya Congo. Ezala yo lingaki kingandi yo kingandi Congo soki boye zongeli nzambe ya bakoko na binote. Bobongisi matalité te, tolingani te, bobwaki kindoki na kisite, bobwaki kindumba te, bobwaki ba magie te. Ba papa ba mama to demere kaka toujours na passe. Neti lelo oyo boyo ka dollar ekiti.
mais mutu musu asombaki marchandise na valeur ya 16300 siko dollar tango ekiti tango akoteka perte nga kuna ngina mwa 10 dollars nga na regretter ba ke changer nga mo 13000 na regretter bana wala nza comme des jours or que avant ko kitisa dollar et sali mbasani mabete bo kitisa liboso biloko ya kolia oso comprendre bo kitisi biloko ya kolia bo kitisi babilamba kolata bo kitisi ba sapato ya mapapa bo kitisi ba miliki ba sikre ba mapa tango ekiti dollar pe kiti ekomi apaisé sikoyo dollar ekiti mais biloko akolia saka na prix wana esalini ole bongisa mais ko tia des ordres. Papa Wasambula, je pense bien que lisumbu soki toza na liloba moko na lingi obalancele biso élément oyo ya domination spirituelle tu batala ba comprendre qu'est-ce qui se passe en réalité la vie spirituelle la biso ndenge tozali komene tolana. La question fondamentale pour moi, et je le dis toujours, c'est la question de notre domination spirituelle. Pour moi, tout en fait retourne à cette ultime question de la colonisation de l'image de Dieu. Que si nous acceptons aussi facilement d'être contrôlés mentalement par les Blancs, c'est parce qu'en dernière instance, nous concevons Dieu comme étant un homme blanc. Et donc, il nous est extrêmement difficile de remettre en question l'autorité du blanc sur terre, parce que pour nous, cette autorité terrestre reflète en fait un ordre cosmique que l'on ne peut pas remettre en cause. Est-ce que vous me suivez? Il y a une racialisation de l'image de Dieu, il y a une diabolisation de l'Afrique et des Africains. On va regarder quelques images, vous allez voir de quoi je parle. À gauche, c'est qui? Jésus. Voilà, Jésus, le blanc aux yeux bleus, qui est là pour nous sauver. De qui? De nous-mêmes. Ça a un sens, ça? C'est pas ridicule. Est-ce que vous pensez avoir un cerveau normal et vous pouvez dire des bêtises comme ça? Qui est-ce qui nous a kidnappés en Afrique? Qui est-ce qui nous a torturés en Afrique? Qui est-ce qui nous a amenés ici contre notre gré, qui nous a lynchés, qui nous a violés, qui nous a castrés, qui nous a fait travailler pendant 219 ans sans nous payer jour et nuit, qui nous a pendus, qui nous ont enterrés dans des trous qu'on a fouillés nous-mêmes, ils laissaient juste notre tête dehors qu'ils recouvraient de miel pour que les fourmis et les abeilles viennent nous manger et nous tuer. Qui est-ce qui nous a fait ça? Ce sont des Africains. Qui est-ce qui nous a fait ça? C'est des gens qui ressemblent à ce type-là. Et pourtant, on insiste qu'il est là pour nous sauver. Et nous, on accepte ça. Mais c'est quoi notre problème? Le problème, c'est d'autodétermination. Vous voyez? Alors avec ça, il y a toute une gamme. Hein. Il y a les anges blancs. Si vous êtes gentil, vous allez les rencontrer un jour. Et puis, il y a la Vierge Marie, la mère de Jésus, qui est tout aussi blanche, n'est-ce pas? Et si aussi vous êtes gentil, vous pouvez avoir des apparitions de ces jours. Hein? Et voilà, aller en pèlerinage au Carmel, je ne sais pas quoi, le 15 août, parce que soi-disant la Vierge blanche est apparue, un quelque illuminé. On est en pleine folie, on est en plein délire. Vous voyez, on est vraiment en plein délire. Et c'est pour ça qu'il est question d'autodétermination. Comment est-ce qu'on reprend en main notre propre capacité à raisonner, à comprendre, à interpréter la réalité pour que ça ait un sens pour nous en tant qu'Africains? Ça n'a pas de sens de penser que Jésus peut nous sauver, qu'un blanc puisse nous sauver. Si nous avons besoin d'être sauvés de quelque chose, c'est bien des blancs d'eux-mêmes. Alors comment est-ce qu'un blanc va nous sauver d'autres blancs? Non mais, vous voyez ce que je veux dire? Si un pitbull est en train de me manger, vous pensez que je vais attendre un autre pitbull qui vienne me sauver? Non, l'autre pitbull va se passer aussi à table et me déchiqueter encore davantage. Et pourtant, on n'arrive pas à voir ça. On n'arrive pas à comprendre ça. On est toujours tourné vers le bon blanc. On attend le Père Noël avec ses cadeaux. On a vraiment un problème de crise culturelle. Bon, tu côté la domination spirituelle, Papa Wasambula, et salingai pasi, comment on a un message oyo. Ndenge bandeko, wazali kotali sabiso, baza posomouine moïne de telokola biso, azali mundele, oyo azoluba, et pas na biso. Azali lokola mondele, lokola motomouine asiatique. Asiatique. O azali kotali sabiso, Papa Wasambula. Nga na banzi, télévision oui. Moninga tangwa yeli yo système, asali école, asali église.
a créé l'État pour que a attiré yo, a dominé yo. Papa Sambula. On dit que yamalamu batu bazwaka. C'est par rapport à l'éducation, oyo batu bakoyi kozwa. Nangambo oyo zo telema. Si makolo ba la télévision, est-ce que Papa Sambula, il y a une méthode oyo ezali na ndakisa oyo to ezali na etelo oyo koyi kosala pour que ban Afrika bakoto ba yeko l'Afrique. Na otako tala film moko ya noir américaine asalela ki Nelson Mandela ndenga bundaki. Soko zo tala film wana soko za vraiment un bon panafricaniste okoyoka mutema pasi ndenge ba colon bazali konyokoloza bazali konyokola biso ba africain. Papa Sambula, méthode nini ozali ko procéder nango hors l'évangile nini ozali ko sala pour attirer le jeune ba bilenge baya balanda nzela ya mvulusi kimbango pour que Afrique là. Oui, chaque chose a son temps, papa. Parce que ce bakoboy biso to ko benga bato bakobika parce que indépendance spirituelle ezoya. Na indépendance spirituelle wana ezali ko ya bato bakokufa koleka. Toza siko na posa ba jeune bakufa te. Au moins en 1959, le 4 janvier, bato bakufa kana indépendance physique. Siko indépendance spirituelle, il fallait ça là, mais le sali 60e année. Vous comprenez? Donc l'équipe de 50 donc parce que limite ezali. Yango to ko benga bana Congo. To wito la sabelema musu tozo balancer moi na mwasi wana mama na wote kolobake Jésus Satan ba comprendre. Donc congolais nyonso tanga zo sambela Jésus azala conscient ka sambela ka Satan. Parce que ba oyo nyonso zoka ba sango ba o bosoka o ba passer banane baza bata ba maison. Bango Jésus wana bazo futa mela yango. Parce que ba ebi bien que c'est lui le diable Satan. Nanzela ya kisi na bango baza kozwa baza kokwesa bino baza kosala bino ba miracle lokuta mais bandumba bazo silate mabezo silate ko bomane zo silate ba tamafia pe bazo silate mais au nom de Jésus ko continuer. Alors bande konanga bana Congo esengeli ba sosola parce que tozala belema mingi fa total sabango mais lokola tango zala kamoke lelo to balancer na oyo vendredi prochain ce qui nzambe ako permettre biso lisusu nakoya pona kotalisa yango na ba musu etikali wana mais bana oyo nyusu botali wana eloko moko te oyo ezali ya lokuta kati nango donc loba ke yo moko sala no choix olingino sata parce que to mona kango mutu musu asali ne penza choix ke alingia ke ne kozwa kisi pour ça volonté na ye. Vous comprenez? Mutu muso asali ne choix ke azala nganga kisi. Mutu moko asali choix azwa mutu moko boye lokola maître na ye to fuka mila ke konde bato bafuka mila Maria na Jésus. Yo pe sala choix na yo, osali choix na yo parce que ceux qui pensa ozali moto za na conscience. Oso comprendre makambo. Belema oyo na belema na otoko balancer le kiwana papa mama okotungisa mate directement. Osongi na nzela. Pe obiki sami. Osomona moni tellement que ba pasteur minoko lokuta boko pambulama boko voyager boko kende ba poto siko maloba wana epesi bana Congo lokola ba sentiment moko boy siko tango poko tikuna maloba nezo ko kisamate baza ko peso kaka ba nini oyo ba espoir yo pesa ka ko pambolama pesa ba action de grâce sala boye yo moko mona pe si yo koya komesana besprit wana bungi yo utikala pe ka na église ba tomate oteka ka ba 10 000 pa pasteur ba action de grâce ba pasteur baza konvoama ba tondi na bomengo yo so tikala kaka pauvre bozali konyoka ma prelobi kuno na église jésuite oyo kisu pasteur po ba prophète ango ba bima na beleko na ba mama muso ko bima yo ko mama kingandi abimi ozali na tina kozala prophète musu abimi succès sili musu abimi e komba na ba série mais ba congolais bazolanda kaka atuka batata ba mama bofungola misu ndeko na bino wasambula ekolongola bino boloka ba pasteur nzambi pungutulendo azali nzambe yangu yani so abikisaka na tonga to na kisite abikisaka na nguya pe na bolingo na ye sache kwa mukuma nzambi pungutulendo obiki na lobi ya papa wasambula lelo pe ezaba ninga mususu pe kasi tozana mai lokola ndakisa bozo ngo mabete yo mtozoluka ndenge nini mwa mosoleko kokote mai yankamba mabele yankamba ezali okoyuko wambalango ozuma ya mulaki maya kamba se beba maya kamba ndenge baninga batekaka huile d'olive huile d'onction ozo papa maya kamba ezali lokola rivière na tango wana mvuluski mbangu ndaki tsakango yane pona kobikisa bato yo ikisiko na kamba do bika lisusu ezali ne leko ya mvuluski mbangu kune koma kimkamba ya Jésus kimbangu yango te papa mvulusi papa wasambula est-ce que yebike kobika ya mutu za pe kondima ya mutu te soki pona kondima soki ozali na kondima
oyo kosenga kosala maya nkamba lelo ngana koloba maya nkamba lelo esalaka mpe mosala papa kobika ezalaka mpona kondima te soki mpona kondima nde moto ana hôpitalité parce que bacharlatan oyo badinosaure bapaster baprophète batalukuta soit disant basubshop maloba nango kaka bokobika tya kondima soki mpona kondima nde kongo ezalaka na pasi te ozo comprendre ngai alors kobika ezalaka na misala malamu mpe kosambela nzamba solo. Ce n'est pas dit que outo sale kobo outo boma moninga outi ko lokana butu ozana bakisi na yo après ba eso ndima ka kobika après ndimo biki non. Mais so mutatatoli. Cessez de mal faire, apprenez que de faire que du bien. On se comprend ngai toute existence sur la terre mais la suppression des désirs met fait à la souffrance. Tant que tiki ba désir na ba sentiment apprenez que de faire que du bien. Cessez de mal faire. C'est ça. Ndeko bike ko ya wana. Papa wasambula moto moyindo lelo bakomi kowela ye bipai na bipai. Moto moyindo lelo bamobenga yo beta developeri okende na mboka misusu. Kasi ezali na bamboka mususu lelo soki totali bazali ko tuta tolo ndagisa biso na Kongo bazali ko tuta biso tolo ke bango bazali moko ya biso. Est-ce que koya na biso na likambo ne mindele bakomo wela deja biso. Likambo ni na ngozali koya. Matondo mingi papa. Lokola kuna baza ko sinale biso to komi na suka soki filme basinale ga réalisateur eteke kata bachaka filme mulai nesi mkulobi na chaîne amina tabo che filme tangu mulai likambo ya solo filme futa ka mbongo te mais likambo ya solo zo futa pe mbongo mais bozo landele batangu banini ko distraire tata wasambula na plateau osomona c'est ça le problème nzamba sunga biso pesa suma ko kito sala ta TV poto zala l'aise to panza sango oyo siko ko mona bato basali ba TV banani car ba pasteur a lokuto banani ba onde ba ko yiko so ba TV. Parce que biso toujours masangwa solo na ko soutenir. Des télévision ezali partenaire na yo papa wasambula. Tika partenaire te po na so futa mbongo. Likamute eza mususu ba yana mosolo beto boya bango. Papa wasambula des télévision ezali chaîne ezali ko soutenir vision na yo pe na makambo. Tala ba disposer opana sango lokola ngai Romeo nazali koya tolobela makambo oyo esengeli pote ba moyindo balamuka. Susi na ezali otalisa biso lelo ndenge mindele bakomi koloba ete bakomi na posa ya Afrika pe ba mo betsa so développer territoire que gauche droite. Oui, pona lobelango élément wana lokola de l'autre sana mwata ou Cécilie po na lingaki na lobango avec élément. Lokola élément wana tozana ngo mais moi eto tchangwa ete pona tango Cécilie yangwana peut-être. Mende papa tango to komi na moment oyo, j'espère que vendredi na kozongisa lisusu. Parce que vendredi passé to tchaki mondele ye moko alobi ke bazaba imete. Fallait se disparaître na planète oyo. Sikoyo ba anglais, lokola pop ba o baza ko dirige monde za Angleterre. Boy bien. Reine Elisabeth. Siko tala mayele basali. Ba kosaka biso batu mindu to descenda sanani. Yadana Eve. Ba kongole ba koko na bangona na Bram Bezek ba Jacob. Mais siko ba anglais, tant ba monique Congo, elingi ko kangola ma pe Afrique ko kangola ma, mayele nini bazui, ba mibimisi siko bango ba wute pa na biso. Ba eko découvrir que bamikuwa bakoko na bango po bazala mindele wuti na ba noir soki réalisateur akolinga ati na biso le mana mwa quelques minutes wana ba congolais batala ndenge ba anglais bakomi koloba sikoyo ke boso po bakosa biso bakosaka biso to wuti pa ba mindele bakoko na biso Adana Eve siko tango ba monike basuki tango ya nzambe se koki ba monike non puissance ba noir eza kozonga na bokonzi po to nyoko ba nyoko la biso te to kosa bango kaka ke biso pe to wuti pa na bango. Tout à l'heure, bango moko banglais. Isumbu, poto chiter benato conclure mission na biso, poto kotika pe papa wasambula maloba atali sa parce que aza mokambi lingomba monene akoloba mwa likambo. Tout à l'heure mandenge ba bandeko ba anglophone bazali koloba ndeba to benga na lingala bangelesa, bazali koloba bazo déclarer bazali ba descendre na biso wa noir Toland. Le portrait maintenant de l'ancêtre des Britanniques. Un squelette datant d'il y a 10 000 ans, retrouvé dans le sud-ouest de l'Angleterre, vient de livrer ses mystères. On va retrouver à Londres notre correspondant Loïc de la Mornay. Bonsoir Loïc. Qui se cache donc sous Cheddar Man? C'est le nom que les chercheurs avaient donné à ce squelette. Oui Laurent, et vous allez comprendre dans quelques instants pourquoi il est surnommé ainsi Cheddarman. En tout cas, c'est effectivement l'ancêtre des Britanniques. C'est le plus vieux squelette complet jamais retrouvé ici au Royaume-Uni. Il a 10 000 ans, il était déjà connu. Mais ces derniers jours, une nouvelle analyse scientifique vient de bouleverser certaines idées reçues, occasionnant aussi dans le pays une certaine agitation dans les réseaux sociaux avec bon nombre de commentaires racistes d'ailleurs qu'on va vous épargner ici ce soir. Vous allez comprendre pourquoi en regardant cette surprise, une surprise finalement assez logique dans ce reportage avec Anto Philippi et Blanche Vatone.
Une peau noire et des yeux bleus perçants. Étonnés, les Britanniques viennent de découvrir à quoi ressemblait leur ancêtre, l'homme qui foulait le sol d'Angleterre il y a 10 000 ans. Ce sont les scientifiques du Muséum d'histoire naturelle de Londres qui viennent de faire cette révélation et qui ont modélisé très exactement son visage. On n'aurait jamais imaginé ça il y a quelques années encore. Cette combinaison inhabituelle de cheveux bruns, bouclés, presque crépus, avec une peau très sombre et des yeux d'un bleu vif. La découverte du squelette de cet homme n'est pas récente. Il a été trouvé il y a plus d'1 siècle dans les gorges du Cheddar, cette région du sud de l'Angleterre célèbre pour son fromage. En 1997, à partir de ce squelette, les scientifiques avaient déjà extrapolé son visage, celui d'un homme du Mésolithique d'une 20aine d'années, blanc. Mais les chercheurs d'aujourd'hui ont retrouvé un peu d'ADN conservé dans son oreille et avec les progrès du séquençage génétique ont abouti à ce résultat bien différent. Ça ne m'étonne pas, l'humanité a voyagé depuis l'Afrique, donc ça me paraît logique. Ça va contredire ceux qui croient en une pureté. En regardant cette photo, je pense quand même que déjà à l'époque, c'était un immigrant, venu d'ailleurs dans le monde. Je ne pense pas qu'il soit né comme ça, ici à Londres. Selon les scientifiques, Cheddarman est bien né noir sur le sol anglais. La généralisation de la peau blanche serait intervenue plus tard avec des vagues d'immigration plus récentes venues d'Europe du Nord. Bino moko bozomona ndenge deja Afrique bakomi ko wela biso bozomona ndenge mindele bakomi ko zonga epai na biso ndenge mvulusi kimbango alobaka moto moindo akoma mondele akoma moto moindo makambo yango yo ekomi ko salema bongo biso yo tokomi ko kene na suka ya masolo na biso ya mokolo lelo tokosisa boyete papa wasambula zali mokambi ya lingomba monene na ndenge touti koleka na mapona minyamboka na biso pe na ndenge ya kotaki mabondeli tokoki kotike boyete esengeli apesa susu mwa maluba na baya na Congo na baindo na yo pe oponi Congo lokola deuxième patrie na yo pe ozali traître ya Congo oyoka mwa maluba oyo papa wasambula azali na yango po bongola motema oza na bolingo ya Congo. Congo eza na posa etongama, Congo eza na posa mvulusi kimbango aza esika na ye sika esengeli tolanda papa wasambula maloba na mboka wa matondo mingi. J'espère que papa pour une élection premièrement mboka na biso tokoya kozwa mokonzi na élection te parce que Congo ezalaka royaume bamindele beko koyisa yango beko tia élection pona kokoyisa kokotsa makila na Afrique yawa mais loko le komi déjà na discipline wana en tout cas premièrement bandeko atato yinaka batu atato yebaka malamu mutu te to reconnaître nanu mwa moke malamu ya président Joseph parce que omoni ayeko vana kiti na 2001 2006 élection 2011 élection 2018 élection papa d'autre part to féliciter omoni ndenga zaona zana nzoto makasi vous comprendre akoya ko kangama na kiti wana zana armée vous comprendre ngai mais quand même kolela peuple token élection tant token élection ngai na ebeka ke non lokola président Kabila Che dofé na ye akobisaka dofé ne ka mutakobima bako tricher selon ngai mais surprise baye ko bimisa Félix Tshisekedi. Quant à moi lelo oyo Congo ngai na lobaki boy ceux qui na se sacrifier qui na kotaki losambo penga yimoko te zalaki na ba membre nga na sako kamba o ba accompagner ki nga na losambo yango batiki banda kuna bango bazalaki pa na ngai tozosa na bango losambo to bandaka le 9 to kati to yeko kota skole 14 to yeko bima susu le 9 ozona nanga papa butu nyonso wasambulwa na losambo butu nyonso kolia kutu kolala passe ndé nazana bo mo de tête parce que c'est mélange le kimakasi susu na ngezalaki ata Shadara azwi ata Fayula azwi ata ndenge Tshisekedi azwi ata o mokia soki ba président mususu wana nga susi na ngai ba élection salami malamu ba publier président Bimi tongo nango batu bazongeli ba activité na bango amen susi na ngai ezali kimia na kati ya mboka Congo nako pesa moi message mke na président Joseph Kabila ndenge asali motema botata
ya ko supporter ndenga supportaka bana na ndako ba congolais pe bana na ye ba choc ba moni ba congolais musu ba na manière ko lobate a supporter kaka lokola tata ndenge a supportaka kaka bana mwana soka sumbeli yo okobwaka yete kobwaka congolais te tata zala na bolingo na bango mengana ko senga bana Congo to batela président Joseph na ndenge ya malamu parce que à sa sélection mokonzi abimi en tout cas bravo mais loko mongo na kokama na yebi ke président nyonso oya a pesa candidature na simana ya sana bato balingaki yabima mais siko tous les 21 ba ko bima ba na kiti jamais et 5 rapport moko alors bandeko pe président pour na ki baluba mingi bazoganga déjà ba tapage ba moto pion luba moko lobia ye ko vanda biso na veni bosuki d'avance ki luba mtendo loba matolo la tribalisme et loko so bo makongo yango wana président soki ba voter pour na Congo so ikaka ba luba ba vota ki Tshisekedi ndet Tshisekedi ngaka bimate pour baza minimum na ba tribu ya sana katamboka donc congolais muta voter ye ya ko sala pona congolais balong batia langi wana te esa etambusa ndenge Kiswahili etambusi biso tangu molai soko lobi Kiswahili nde basio na musala olobi Kiswahili nde basali yoboy e comme apeke soko lobi Kiluba nde basali yoboy te tozala na bolingo unité nationale et loko na sengi yango wana bondeko président oya ko sala wana to soutenir ye biso nyonso balongola loko oya bopoza ya wonde zozong samboka sima biso nyonso na Afrique na Congo pardon tozala ba majorité to soutenir président oyo abimi nzamba sunga ye to tche maboko akende liboso tina mandat na ye pointre ceux qui bomoni ka sali bien te boza la 5e mandat na ye boko sala élection bo pona o et 2e mandat pardon fana ba 5e année na ye na bi 5e année parce que 2e mandat 5e année na ye 5e année na ye wana ye premier mandat 2e mandat ceux qui bo sepelé te bomoni ka sali mabe bolongoli ye boponi oyo bino akokamba bino mais ce n'est pas dit que tout tambola kana ba désordre masa sebeta parce que minduki ezozela bazolinga ba provoquer mindele bazolinga ba provoquer minduki beta awa batu bakufa susi na bango ba récupérer ki sasa baboma tous les jeunes na sinele bino bana Congo ba jeune basa ko exciter bino na désordre boke ba na désordre okotama na désordre président ko matana kiti wana ko yeba yote akolesa uta ko latso te osoka ngai batela nsoto na yo zalano malabu na kimia président moko ta lesa ka mutu président moko ta latsa ka mutu osala kana mutoki na yo te kana mutoki na yo okendaka musana mutoki no o yekolo tangela sala nzamba ko choma boko tokufa te pona makambo ya pamba mokili oyo matondo mingi et en plus naza politicien te na peska lokola toli na sengi bana Congo pona babika bazwa kimia bazongela nzambi mpungu nzambo esamblaka mvuluski mbang oto bengi onya shongo mvidi mukulu akongo mongali nzakomba nzapa die wana nzambe tokosambela donc lelo tozaki mingi na ba image lobi kuna tokoya tokosola pe mingi na bango c'est lo ba keso ba kopesa biso matondo kimia nzambi mpungu tulendo zala omabuta na bino na komba ya mvuluski mbang na tondi obotondi papa wa Samula na message kitoko uti kopesa biso na banzi bandeko tokomi na biso na suka ya émission na biso ngai lelo na lobi bato nyonso oyo babotama na mois de juin boye ba ete bozali bato oyo bokotaka changement na monde bandimaka biso na pasi mais en réalité sika toniataka to changeaka ba réalité belé to memaka o mutako croire te mais azali kokotsa ba merci na ngai na kimia ndenge élection na biso ezali kokene ndenge elekeli pe ndenge nyonso kosila ebite na kombo ya Nzambe nyonso kozala na kimia na monela ya Congo ezali moko Congo tozali tata moko mama moko eloko moko kabola biso te kimia ezala to meme ya bakonzi ba biso ya kana sika to meme bango ote bazali ndakisa eloko mondela sengaka na biso oyo alukelaka biso soki ke président moko asali bokonzi balingi bakreaka désordre pour que ba président apesaka conseil te na ba oyo bakokota po tozongaka kaka nsima mais ya mbala oyo basuki merci na bino banso bolandaki émission na biso tokomi na suka tomonani na mikolo mizali koya